Kosala effort te, mais biso soki oyebisa ngai, Jésus de nyonso asala baeffort, abetaka basingle, abetaka baalbum, ayembaka, azobimisaka toujours na actualité, avoyageaka, akendaka partout, asalaka effort nyonso. Bolukele mpo ngana otanga bato otangela otanga oyo ya biso. Effort nini bolingi asala susu? Akoma mpe kaka lokola bango na mamusu baosala na ye mpe asalaka lokola bango. Bon, tosola propos ya Ye aza mobali, olinga achange mpe akomaka akota kaka showbiz lokola bango bakota tilizo mobali ti. Olinga akota kaka showbiz? Bawa showbiz. Nga naloba na ngai, bino ngi akota sikoyo seke bango bazalaka nango boyebi te, bango bazalaka nango. Showbiz, showbiz wana nde. Kasi bango bato baotala nga na ye, bayebi, bato baotala bayebi Ferre. Bino bino. Akota na bino te, aza kaka Jésus, akotikala Jésus. Nayebi ke bino bagolo okoma okwea kaka place wana, bino bagolo okoma ozwaka raison place wana. Wana teyebisanga musicien nini wana bazalaka meme na quartier la to oyo aya na contrat lokola Ferre Gola, oyebita na contrat ketangi na musicien nini mpona Kongo toza na contrat azwi na orchestre. Lelo oyo Ferre Gola aza na actualité, asalaka, monanaka, akendaka nyonso esengi asala, osala, mais asalaka lokola bango te ya komiwelisa, bamawelisa oyo babengi ye te, alingi ye moko amiki mibengisa oyo avandi boye te. Nga mpe funa azalaka mpona mona na visibilité, nasepelisa baniau na nga te, kaka na nsima Fally. Ferre aza trop d'avance puisque Fally, Ferre mabe na ye alobaka te. Trop d'avance, okoexpliquer biso trop d'avance comment? Ferre Gola, toyena na concert na biso, abeti concert na 2018 na Luanda, alati ya Versace. Versace onga nalataki wana, tozalaki na émission wana, bozonga émission komona ngo. Po biso bana Ferre Gola tolaka propre bien, tala soin kitoko na ntango na otanga te, po toyelaki yango te. Baversace wana Ferre Gola ata na 2018, bango balati yango na 2020. Ma yango eza musique te. Te, topekisa na olanda moninga, kasi Versace mosusu mosusu ya chemise ya niveau ya niveau ba collection, Ferre Gola asala ataki yango, bango balata yango na 2020. Ferre Gola, ntango baza na 2006, 2005, si je me trompe pas, 2005 nini, avant ça remarqué 2005 ou 2006 comme ça, na Gims wana, Gims ato mike, maître Gims asenga Ferre tosala na ye kutu gala te, tosala nga na Ferre, tosala featuring, tobeta wana. Ferre apresenta Gims, Gims to ayambayamba Ferre, bakota na voiture ya Ferre, bademara, bakenda na Gims ya kala. Sikoyo nani azolanda nani? Mama Fally wana na maître Gims ezoswa bino. Te, naopesa exemple po bino bato wana minene baloba Ferre aliaka na nsima nani. Sikoyo nani aolanda nani? Si wana yo mamba Gims ezoswa bino. Yobi histoire mona na biso, biso tobeta mambo wana te, po biso toza trop d'avance ke bango. Tant Ferre Gola andi koyeba mambo nani nde baba mambo olata, bango bazalaki na nano te. Tant Ferre akomi kosala mambo ya voiture, bango bazalaki nango nano te. Tant Ferre Gola akomi koya poto, bango bayaki yango nano te. Tant Ferre Gola asala mambo featuring, azoyemba na banini, ayemba na franc congolais, ayemba na nzembo ya musée, bango bazala nano te. Tozomona te sikoyo nani olanda nani. Chanson oyo ya biso ya Regarde moi ezobunda sikoyo contre album babi non, tozwa bazwi featuring ya moto basali mpo ekobezwa Regarde moi, ekomi te. Babengi moto asali featuring, bakobeta na Regarde moi, ekomi te. Baobunda contre Regarde moi polo nde bazala nanu kutu même générique na biso bakomi nanu yango te. Tenga na tuni nano, yoki Fally te? Fally abeti na ye, abeti bien, abeti na ye, oui, Fally abeti na ye bien, mais nani bakomi na Regarde moi te. Album na bango basali wana, Fally abeti na ye, aoluka nde sikoyo akoma place moko na Regarde moi. Donc so omoni azwi bafeaturing. Ntango ozoloba keno bazoluka bunda akoma Regarde moi, mais na miniti oyo bazoluka so Regarde moi, bato babebungi selo bandeko wana bajournaliste. Bajournaliste wana kotanga bango te, ba bajournaliste te, ba bachroniqueur prépayé, baza lokola yo te, oza formé, oza neutre. Bana ba bajournaliste te, bajournaliste prépayé baza neutre te, baza bato moko bapesaka bango mbongo mpo aya kozwa compte part ya motu moko. Yebisa ngai na idéologie nini ne journaliste me bandeko baotala biso, boyebisa ngai, journaliste akozwa compte part ya musicien moko? Campagne wana eza baprépayé, kobeta masolo baprépayé te, bajolo baa prépayé. Un aza nano na problème ya déontologie journalisme, aza nango te, atanga yango te, avandi bo alekeli vie, aperdre vie, aye na vie ya kimokolo, akomi na posa batia ye ka na kimokolo. Abino sikoyo na bando chrétien musicien oyo lokola koto bapesaka biso mbongo tofinga bato. Jésus ape ya moto mbongo te. Biso toza awa nde naza awa, naza fan club ya Ferre Gola, na bureau ya Ferre Gola, mais nazwa lelo omo te, na bénéficiaka te, nasengaka te. Lelo Wata a remplacé Ferre na place, nazwi mpena place ya Ferre, alongoli Ferre, azongisi Ferre nsima, Wata azwi place ya Ferre. Ye moko Wata na biso babengi ye, nayebi dimasa na nga Wata na balanda mambo so babengi ya oboya bajamais azwi place ya Ferre Gola te, ye moko Wata na. Omoni nde omoni sikoyo eza bacampagne wana so, bacampagne baoluka siko bakotisa eloko moko ya Goga abebana na vie na ye le padre, sikoyo bakoka na bango te. Après, pasteur Denis Lessie alobaki, alobaki yango déjà avant le 18 déjà, alobaki ke non, ezala na moko kaka kokata bango misato. Sikoyo kozonga lisusu, alobi ke non, Ferre Gola. Na course wana katani. Mais wana aza na bikutu ndenge aza na aobima lisusu te. Est-ce que ezo comprendre pasteur te que l'église eza kokangama to na confinement? Oh. L'église eza kokangama to na confinement. Siko fasa ye mo boye batindeli mabonza bapesa ye dime batya ye misu batya ye kapo baprofesi batisi batimbela yango esimba nango su te. Ye alobi ye wana eloko ye alobi wana aza na problème parce que azoluka babenda ye na coin na bango mais ya Est-ce que ye mpe aza na problème personnel na Ferre? Oui. Ya nini? Ye na problème personnel ye siko Ferre na ya parce que vie asenga mabanga azwa te. Siko vie azosenga mabanga ozwa te taka Jésus abwaka yo. Siko vie azosenga mabanga pa Jésus azozwa te. Asenga mabanga ozwa te abi non funa bima siko lelo mo mina luka na chrétien to na chrétien baoluka nini baobenda ngai nayokana. Ok. Siko esimba siko pa Ferre mambo wana esimba. So so na comprendre que non vieux pasteur Pasteur asengaki libanga, asengaki libanga pa Jésus de nuance. Tellement bazobwaka ye te. Babwaka ye te, babwaka ye te, via moni générique yango ebimi batika ye batiki ye te. Nde aye kocréer yango. Créer ba babase na ye wana po batya ye ka batala ye. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Esposomona, esposoyoka, pomade awa toza ya manikole malonga. Yeyo azana Tala mwasi aza na kibombi lishima oyo akanisisi nga pauvre mama ne bino eh. Aza ya kotonda, aza na trois chambres, salon, cuisine na salle de bain. Ah! Ndeko mwasi mpe ya mobali na Europe, Afrique, Amerique, Asie ti na Oceanie, lamuka na pongi, tika masolo ya balabala. Mama Nicole Malonda apesi makambo. Pomade awa toza portion magique faite à base de plantes naturelles eye. Pomade awa toza epesi solution mpo na masolo ya kovandisa taille ya bamama. Volant hydraulique oyo epesaka deuxième regard. Pomade awa toza ezotondisa tolo ya bamama avec souplicité, veut dire oza sambanda. Pomade awa toza ezopesa vitesse na grossissement ya partie intime ya bapapa neti na film. Une seule référence, somba portion magique na yo pe naturel na 3w awatoza.store. Keba na basite ya pirate bazolanda bazoluka bayiba me luvunu na bau. Pomade awa toza esangisi mundele na moindo. Merci ma darling, merci ma darling. Awa toza. Ah. Ah. Na awa toza. Ba mama basepeli, ba papa basepeli. Yaka e, yaka, yaka e, yaka. Manicole yaka, Manicole bakola. Vraiment, il est drôle ce garçon. Chérie, faut suivre. Le Master Beat. Eh, mais pourquoi tu Finis as la fait télé? Tu ne vaux rien, tu ne fais rien, sors de chez moi. Bima! Je suis ton mec. Yo! Mais pourquoi vous rigolez? N'est-ce pas que je t'avais demandé de partir? Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Chérie, hier tu disais, tu donnais des éloges. Mais c'est toi qui as fini toutes mes forces, chérie. Allez, je suis là. Tu ne vaux rien. Je vous envie. Je vous envie, mon amour. Oh, mon ami. Voisin. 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 Mais voisin, entre nous soit dit, mikolo nyonso namona kuna mwasi na yo ya monene bolekaka, pourtant yo oza nzoto mike, excusez-moi, bolekaka toujours en harmonie, boza koseka. Me nga mwasi na nga, quelque soit monene na nga, awuti kobenga na ngai libanda. Je sais pas, c'est quoi ton secret? Mon secret n'est pas vraiment un secret. Ah bon? C'est un secret de Polychelec. Contrôle technique. Oh, contrôle technique. Contrôle technique. Oyo batiaka na mituka yango oyo. Contrôle technique faite à base de plantes naturelles, moringa, tangawisi et aloe vera. Contrôle technique ebongisi libala na biso. Bonsoir, bonjour. Ça dépend na air bozolanda biso na chaîne na biso ya Elengi ya Congo TV officiel. Merci pour nos abonnés na biso 200 000 abonnés, c'est ça facilité. Merci mingi, merci mingi ba bonne année na batu nyonso bozolanda biso na chaîne na biso Elengi ya Congo TV ya Tracy Mbenga po. J'espère que vous allez bien. Globalité Moscou ya Trésor Kachin. Peut-être émission pe koleka kuna et pas ami na biso Trésor Kachin, maître aspect pe aboga Wadol, meneur de jeu circulaire Bukasa Tcheke Luketa, Tcheke Luketa namoni bato ndeko nyonso tu ya Moscou ya bino te dizio, on est ensemble tosaolia. Voilà. Nakobwaka yo, zala no calme. Elengi ya Congo lelo toyebi tozongi ndeko na biso na bato ebele boyebi ye eh, aza lisusu moto ya kopresente te DJ Ricardo. DJ Ricardo eh, acteur ya film, alingaka mingi acteur ya film eh. Principal. A principal, ah, acteur principal, acteur principal. Alingaka mingi babengaki acteur principal parce que moko ayebi le pourquoi DJ Ricardo de Paris. Donc on est ensemble lelo toyebi tosolola masolo ya Ferre Chair de Poule oyo aza artiste ya monene ya mboka na biso oyo lelo a remplaça ba vieux Bokul, ba King Kester, ba grand chanteur oyo nyonso tu oyo toyebi bazalaka lisusu te. Donc yango namoni babenga ye moto ya yambo, babenga ye moto ya yambo Ferre Chair de Poule. Tosolola Ferre le 18 oyo toleka ekotisa kita kita zonga kita mata kita oyo ba album ebimaki na ba single ebimaki. Après tosolola lisusu makambo etali oyo ezoleka kaka na réseaux sociaux ya ndeko na biso frère na biso pasteur na biso oyo nyonso azoloba mpona Ferre Chair de Poule, moko na bango ya libota ya Ferre ya fan na ye. Yango alingaka boye bafani so oza na mposa koloba oye koloba te, bovandi kaka na internet kofinga eloko tozoboya yango wana. Oye omoni mwa likambo mwa mabe ezoleka, oye osololi yango, oye otalisi différence ya artiste non na artiste moko quelconque. Yango nasepelaka ndeko na ngai ya mpenza yaka nde koloba parce que aza mpenza fan oyo eza te ke il faut atikala kaka na ndako ayokaka badiscussion na ba TV boye po biso mingi toza mosala na kosala. Après wana tokosola mpe lisusu na affaire ya concert ya affaire ebetama na Côte d'Ivoire, double concert ebetama na Côte d'Ivoire, opesa biso ba précision par rapport ya ndolo ya ndenge ebetama. Après wana en général, en gros on va parler de tout sauf rien. Elengi ya Congo TV, la belle choc, Michel Mukokole, Eddie Mukokole, maire Bondei na États-Unis. Salutation na bino, bonne année na bino nyonso tout, 10 fois puissance. Bonne année na yo, bonne année pe lisusu na Jocelyn Anderson. On est ensemble. DJ Boni. T10 Elengi ya Congo image kitoko makasi. Kala toujours moi te yo. Ba bonne année na wana, ba bonne année. Merci pareil ma bonne année na yo. Tika 2021 oyo Nzambe asala susu ya koleka na chaîne na bino Elengi ya Congo komba na 200 000 abonnés. Nzambe apambola couple Mbilinga, Nzambe apambola yo te 10 images, Nzambe apambola bato nyonso. Napesi bonne année na bato nyonso bao balingaka biso na bao balingaka biso te. Bonne année na bino 2021. Ouais, merci, merci DJ Ricardo. Ngai DJ Ricardo, acteur principal. Bon, acteur principal, merci. Merci pour la rappel. La rappel. Acteur principal. Voilà, nous tous solo là. Tous à moi, nayebi ko benga mais tous solo on nga kanda te. Tous solo ngo penda ke toujours raisonner par rapport ya bato bazotala biso ata mayele baza ebele balandaka biso. Namoni na niveau ya Bundes kuna Kija de Bundes azolanda biso. Donc tosolo ngo atake bato ya mayele. Naye natuna no affaire nini ezali Ferre Gola na ba journaliste na ba chroniqueur nini ezoleka parce que tomona par-ci par-là koto balobaki boye, koto basalaki boye, koto ezalaki boye. Affaire nini ezoleka Ferre Chair de Poule na ba chroniqueur? Ba chroniqueur bawa minene minene wana. Non, nga apesi en général parce que nazomona baanalyse mosusu ezosalama ekomi kodéborde ntina ba. Nga nayebi eza na bachroniqueur moko baobèse boye, bato moko baobèse boye, baza na obésité ya minene, bana problème ya obésité, ba baobèse mpo so moto ya monene aza obèse, epesaki bilobaloba mpo diabète mpe ekomisa moto bilobaloba. Ah bon? Baobèse, so moto aza obèse, diabète te, na bakisi wana bamelaka na batonga, bakoma kozwa ekomisa bango mwa problème ya bilobaloba. Bato wana oloba wana inutile, batanga bakombo na bango mpo bakombo na bango mpe nayebi te, bachaîne na bango mpe natalaka te. Dernièrement Te, nga nalobi kaka en général, hein. Dernièrement tunanga question, bato moko bongo, tozalaka nano na Paris, je me rappelle, na Tour Eiffel, nayebi soki bato wana nayebi bango te, mpo nayebi moto moko aloba na tala ye nifa boye na zapai, batindelanga na zapai, mpo nayebi ye mpe kombo na ye te. Mais problème eza bagarçon wana olobi na comprendre bango baa na problème nini. Omoni, dernièrement match oyo tobeta, tozalaka nango mpe na Te, tokóma wana, tokóma wana, tokóma wana. Nabongisi baquestion wana, tokóma wana. Mais garçon wana baza na problème, likambo baza nango eza problème ya baza bato baza babengaka bango wana baza baprépayé, donc baza bachroniqueur prépayé. Donc baza Cela veut dire baza prépayé, ngolakisa nini? Prépayé, donc bafuta bango mbongo mpo osalaka bacampagne. Donc baza uniquement kaka mpo osala bacampagne contre artiste. Donc souci, donc baza problème na bango yango wana. Bon, Baza tokolanda bango. Bon, mpo tokota na sujet na biso mpenza na mozindo, nde tokoki tobanda na date ya 18. Date ya 18 wana, omonaki yango ndeni? Baartiste nyonso baye na posa kobimisa. Tomonaki Héritier abimisaki, tomonaki Fally abimisaki, tomonaki Cindy abimisaki, après tomona mpe Ferre obimisa, malgré eza kaka single. Date ya 18 wana, okoloba ni mpona date ya 18 wana? Non, le 18 etikali date moko symbolique na mboka na biso, parce que bato nyonso babimisaki baalbum, bato tout babimisi baalbum, mais Jésus de Nuance, le Padre, Nika moto ya yambo e bonne année na Nika Bololi na moto ya yambo, Jésus de Nuance, papa Hervé Nzamba, bayembi meilleur chanteur du monde, mokonzi ya. Donc Jésus na yo déjà na biso oza déjà Jésus, donc oza déjà Jésus. Donc bango tout baka na sa makolo na yo. Ye abimisaki te, biso tobimisaki single mpe plus single na biso eza kaka générique, bango babimisi baalbum. Sikoyo comment tokobundisa album contre générique, contre single? Tozomona te ke ya pas match, ya pas photo. Bango babimisi baalbum, biso bimisi single, maxi single mpe eza nanu kaka générique. Moyo comparer biso na bango eza te. Babeti bien, wata ngokani, moto Nzambe ya pambola yo, merci. Nini, ebeti kitoko, nasepeli, oyembi bien. Talaka wana Wenge, ayembi bien, abeti bien, ye déjà koto wana. Boka Goga ye mo moto abimisaki. Kasi Fally mpe abimisaki. Nayokaki mpe afali, mais sikoyo bango tout te 19 selo moko ezoleka bango tout. Sikoyo problème eza wana ndeni nayebisaka kuna ti baobela mitu, babeli mutu, oyebi nyonso wana ya problème nango ya nini? Chanson oyo ya biso ya Regarde moi ezobunda sikoyo contre album. Babi non, tozwa, bazwi featuring ya moto basali mpo ekoki ezwa Regarde moi, ekomi te. Babengi moto asali featuring, bakobeta na Regarde moi, ekomi te. Donc baobunda contre Regarde moi mpona nde baza nanu kutu même générique na biso bakomi nanu nango te. Tenga na tuni nano, yoyoki Fally te? Fally abeti na ye, abeti bien, abeti na ye, oui, Fally abeti na ye bien, mais nanu bakomi na Regarde moi te. Album na bango basali wana, Fally abeti na ye, ma aoluka nde sikoyo akoma place moko na Regarde moi. Donc so omoni azwisi bafeaturing. Ntango ozoloba kena bazoluka bunda akoma Regarde moi, mais na minute oyo bazoyoka so Regarde moi, bato babebungi selo bandeko wana bajournaliste. Bajournaliste wana kotanga bango te, ba bajournaliste te, ba bachroniqueur prépayé. Baza lokola yo te, oza formé, oza neutre. Bana ba bajournaliste te, ba bajournaliste prépayé, baza neutre te. Baza bato moko bapesaka bango mbongo mpo aya kozwa compte part ya motu moko. Yoyebisa ngai na idéologie nini un journaliste, me bandeko baotala biso, boyebisa ngai, journaliste akozwa compte part ya musicien moko, ya motu moko, alobela moko, acritique moko? Est ce que wana aza sous journaliste obi aza fan? Bango baza bafan, baye fan contre fan. Eza lokola yo journaliste oyokutana ngai na bureau ya Ferre. Avant nazala bureau na ye, nayaki nano fan na ye na bureau na ye. Biso lokola bureau ya Ferre na Paris awa. Sikoyo ye wana aza journaliste te, baza bafan club de fan club. Asali ke yo bima journaliste, ye ngai na fan club, babandi opozani bakeso bango mbali. Kotangaka bango te po baza bato baa baprépayé. Sikoyo ntango ozoyoka bandeko bazoloba ke bagaulois na bagauloise, yango nde babengaka ti bagaulois na bagauloise, baosala mpena makasi te ya kotindika artiste na bango, bango bavandi kaka na réseaux sociaux kofinga. Batindikaka moto eloko te. Donc ça veut dire kotindika opisi na bino kua kotalisa yango na miso ya bato, kosala yango ke bobooste yango kua na sens wana. Jésus aloba eloko moko: "Laisse mes œuvres parle à ma place." Totika baœuvre na ye elobela na place na ye. Oyebi yango, œuvre. Œuvre moto elobela moto. Tangela nga omoni ba artiste nyonso botanga wana te 10. Tozwa bango tokenda pays moko bayebi motu te. Bayebi ni moko na bango totanga bakombo. Bazwi wana batie ba guitariste bavandi wana. Bazwi wana mpe babengi ba guitariste bavandi wana basala ba public ekoti na kati. Ye kuna yemba beta, ye kuna yemba beta. So bamisela bango bato wana minene baokumisa ata bobezi wana bato ya diabète oyo baokumisa bato na fini bato ya diabète te bolimbisa ngai eza malade bolimbisa ngai s'il te plaît bato babela ya diabète na bande babezi babezi wana mibale bakoma kosala campagne contre Jésus de nuance bazwa bango babenga bafani na bango bakoti bafani na bango te na mboka mo bayebi bango te tokoza na Singapour bien na ba Malaisie kuna bien wapi batie Jésus wana Bazui ba mindele babengi bango babeta babeta ba guitare babeta nyonso bazui ya bango mpe wana batie babeta so bakobenga nani nani nde nani musicien campagne wana eza ba prépayé kobeta masolo ba prépayé te ba jona ba prépayé un aza nano na problème ya déontologie journalisme aza nango te atanga yango te avandi bo alekeli vie a perdre vie aye na vie ya kimokolo akomi na posa batia ye ka na kimokolo abino sikoyo na bando chrétien musicien oyo lokola koto bapesaka biso mbongo tofinga bato Jesus apesa moto mbongo te biso toza awa nde naza awa naza fan club ya Ferre Gola na bureau ya Ferre Gola mais nazwaka eloko moko te na bénéficiaka te nasengaka te naolobela ye te mpo na intérêt. Bon sikoyo tokota nano na bon nazonga na place bon nazonga na place olobi wana ke na bazwi Ferre bazwi na baartiste wana apparemment nga nasala mwa constat moko boye ba bon chanteur oyo ya mboka na biso ebele bango moko ba mi negligeaka na sens nini ba mitie ki, eh, ki grand chanteur na mitu na bango ke na ye boyemba nyonso atiki ye na osala eso te ni promotion osala osala eso effort te moko ko aza grand chanteur c'est ça yango moto esala artiste ya biso mosusu bongo eloko eza ya nini wana te baartiste mosusu bawelisaka misu nde omona wana bamiweli te nabi yo kozala nga mwana nanu d'accord nabi ke estre nazopia réponse na yo nangi nakoma mpo obungisa idée na ngai oui keba yo mpe komokoma lokola bato wana te te na eh, nga na jeunesse na otuna ba question na nga naboyi te limbisanga na répondre yo bato wana bato wana oyo nazoloba wana misie moko anegligeaka te neti Ferre Gola se negligeaka te asala promotion na ye akendaka problème na Ferre Gola eza nini aza lokola bango te ke so ake eloko moko ifo apublie amilobaloba batinda bambwa na bango baniau na bango bakoma kolobela lobela yango nde bango balobaka Mais aza artiste, visibilité non? Asala yango sikoyo yango ba warrior soki banani wana okoloba bato wana bawana ba journaliste te wana baza soki ba warrior so balingaka bango so banani nayebi te so banani wana baoyo bi balekaki ya minene minene émission wana bato wana ya maladi balekaki na émission wana bato basali bamambo wana bango sikoyo baza genre wana meme bakenda kolia akenda kolia likasu bafilme atie mais sikoyo ya biso lokola yebi aza moto ya bavaleur yebisanga yo ndomona Michael Jackson na ndo makombeli fa kinda kinda pa mona na mona Michael na ndo kinda moke moke ake kote moke ba filmer amona tangi na grand chanteur ni azali kwa Michael te yo opesi nga na réponse te nalobi boye ba grand chanteur olobi eza ça eh. dépend ya bato po soki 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 ocontredire nga na kopesa exemple na te nga na contredire yo te nabi bato mosusu eza likambo ya promotion mais oyo ya biso nga na oloba etanki Parce que Jésus de nuance. Yango na bite ba musiciens na bavandisa na mitu na bango kaka ke non bazala grand chanteur bayemba makasi akosala eso effort mosusu te. Oboma osala effort te mais biso sikoyo oyebisa ngai Jésus de nuance asala ba effort abetaka ba single abetaka ba album ayembaka azobimisaka toujours na actualité avoyageaka akendaka partout asalaka effort nini soki bolukela mpo nga na otanga bato na otangela otanga oyo ya biso effort nini bolingi asala susu akoma mpe kaka lokola bango na mama nyonso baosala na ye mpe asalaka lokola bango Bon tosola propos ya ye aza mobali yolinga achange mpe akomaka akota kaka showbiz lokola bango bakota tiliza mobali ti yolinga akota kaka showbiz bawanga showbiz nga naloba na ngai bino ngi akota sikoyo seke bango bazalaka nango boyebi yango te bango bazalaka nango showbiz showbiz wana nde kasi bango bato baotala ngai nayo bayebi bato baotala bayebi Ferre Gola bino bino akota na bino te aza kaka Jésus akotikala Jésus mais nayebi ke bino bagolo okoma okwea kaka place wana bino bagolo okoma ozwaka raison place wana place wana yebisa nga musicien nini wana bazalaka meme na quartier la te oyo aya na contrat lokola Ferre Gola yebeta na contrat ke tangi na musicien nini oyebi kuna Congo akenda na contrat azwi na orchestre tala te disi mamba Ferre eza ebele moto wana ya Jésus aye na quartier latin na contrat ayembi na contrat abandelisi le rambo azongisa rambo tosola kilelo te naopesa exemple mwa te kilelo ezala te so papa na ngai na mama na yo babotaki biso te baya bato ya kala me ngai na lobi toza te toreperaka lelo na lobi so nayebi lobi na ngai te nayeba nde na ntambo ya lelo te soki te me balongola histoire histoire echangeaka te Ferre Gola azongisa mopao le quadra. Abi te album obetaki obeta banzembo nde basive esenga fo tozonga mpo modele Ligue des champions aye na mouvement fo babandela studio. Bino bozwa mission. Wana te, wana toyebi wana nyonso toyebi, tosola kilelo naye tozonga tosola. Lelo oyo Ferre Gola aza na actualité, asalaka monanaka, akendaka nyonso esengi asala, osala, mais asalaka lokola bango te ya komiwelisa, bamawelisa oyo babengi ye te, alingi ye moko amiki mibengisa. Oyo avandi boye te, nga mpe funa azalaka mpona mona na visibilité, nasepelisa baniawu na nga te. Ferre Gola aza musicien classe, aza musicien monene, aza leader ya monene. Avant bango baya, Ferre azalaki déjà. Oyo bango baluka baka esala lelo, Ferre azalaki yango déjà. Yango wana kowelisa te, tika bango bawelisa, baye lelo bakusa. Tosola sikoyo mambo ye ndenge olingi tosola par rapport à l'émission oyo nazwaki mwa quelques émissions oyo tobalance, bandeko balanda yango. Émission oyo par rapport lisolo soki to tosola sikoyo par rapport ya bandeko oyo basalaki émission, bapropos na bango oyo batenaki par rapport ya émission wana, balanda yango nano, après tozozonga. C'est ça. Après tokende na problème ya po eza 3, eza soki 3 boye nyonso faut tolandela yango. Après wana tokende émission ya Denis Lessie. Mais tobanda nano na émission oyo bandeko na biso ba nayebi te so babenga bajournaliste, bachroniqueur oyo basalaki à propos ya sur basingle ya Ferre. Balobi nano 1 na bana moko basingle par rapport ya générique. Olobi wana toyei nano na générique, babi non 1 générique ya Ferre Gola eza makelele, bango ngai te. Mpe mozomona teke bawana. J'espère bato balandi video wana, baotala bamoi makambo balobi kuna na kati. Sikoyo bato balandi video oyo nde botuna na video wana, bokende sikoyo botala générique, boyoka soki eza makelele. Okomprendre ke bato oyo totala ngai nayo, bato totolandaki, eza problème, bana problème ya motu. Toyebisa bino bakobela motu ti toyebisa bino nini? Problème personnel na Ferre obe comment? Balobi bakobela motu. Sikoyo mitu na bango loko babeli yango, bana na problème personnellement. Oui, tozala ngo dernièrement na terrain awa, toki tobeta match awa na Paris awa, na Porte Chapelle. Ouais, nayeba. Tobeta match na Porte de la Chapelle. Premièrement nanu motu ebele ya bango barata penalty, Ferre Gola tie penalty epeki daa mabe déjà. Ndeni efo aganisa équipe déjà ya loisir apamba me te, eganisa équipe ekontaka na Afrique. Omoi na bamatch oyo obeta, oyo Congo ebetaki na Sénégal, nde bakonta yango nombre de match babeta, nombre bagagna. Ezala ya loisir ma tokutanaki, faut lukaka oganye. Biso togagnaki 1-0, penalty o bi numéro 10 Ferre Gola Jésus de Niens papa Nerve. Après bajo wana basenga interview na le padre. Le padre ayebisi bango non, nana baprogramme ebele, nana bavoyage, esengaki fo azonga, po azonga mpe mbango akesala nini, asala conférence de presse. Azalaki nango, ezalaki na mambo ebele mpe ekutani na pokwa nango, esengaki mpe azalaki na soirée oyo tozalaki wana, tozalaki na soirée na pokwa, esengaki mambo ebele. Abi non, nakozwa temps, nakoaccorde bino temps, tokosala biso na bino émission, mais pour le moment na calendrier na ngai ezali vraiment un peu saturé et j'ai pas le temps pour faire avec vous, mais tokosala na biso yango même prochainement. Epesa sikoyo bango kanda yango, moni basepela te, bamona lokola bango baanalyse ya lokuta, une analyse te, bacampagne yango moni bakomosala bacampagne. Donc Ferre apesaka, basengaka faire interview, Ferre ayebisa bango keno aza un peu saturé na baprogramme, akoluka programme mpo asala interview. Du coup bango sikoyo bakomi contre Ferre, bango osala bacampagne mabe. Donc eza kutu eloko moko te ke bakomi osala yango par rapport aki motema mabe. Motema mabe yango ekoti à partir wana. Sikoyo na bango ebeli, nde tobayeti bakobela mitu. Sikoyo mitu na bango ebeli, yango nde bakomi kosala bacampagne contre papa Hervé Jésus. Mosusu elaki o Ferre aliaka nsima ya Fally kaka na émission wana, tolandi yango. Non, Ferre aliaka na nsima Fally? Ferre aza trop d'avance puisque Fally, Ferre mabe na ye alobaka te. Trop d'avance, okoki expliquer biso trop d'avance comment? Ferre Gola, toyei na concert na biso, abeti concert na 2018 na Luanda, alati ba Versace. Versace oyo nga nalataki wana, tozalaki na émission wana, bozonga émission komona yango, po biso bana Ferre Gola tolaka propre bien. Tala soin kitoko na ntango na kotanga te, po toyelaki yango te. Ba Versace wana Ferre Gola ntango na 2018, bango balati yango na 2020. Ma yango eza musique te. Te, tobekisa na olanda moninga, kasi Versace mosusu ya chemise ya nouveau, ya nouveau ba collection, Ferre Gola asala ataki yango, bango balata yango na 2020. Ferre Gola ntango baza na 2006, 2005, si je me trompe pas, 2005 ou nini, avant ça les marquis, 2005 ou 2006 comme ça, na Gims. Yo Gims ato mike, maître Gims asenga Ferre tosala na ye kutu gala te, tosala nga na Ferre, tosala featuring, tobeta wana. Ferre apresenta Gims. Gims to yamba yamba Ferre, bakota na voiture ya Ferre, badémarrer, bakenda na Gims ya kala. Sikoyo nani azolanda nani? Mama mama, Fally wana na maître Gims ezoswa bino, ah. Te, naopesa exemple po bino bato wana minene oyo baloba Ferre aliaka na nsima nani. Sikoyo nani aolanda nani? Si on a eu un Gims ezoswa bino. Yobi histoire moi mamna biso. Biso tobeta mambo wana te po biso toza trop d'avance ke bango. Tant Ferre Gola andi koyeba mambo, même nde baba mambo olata, bango bazalaki nano te. Tant Ferre akomi kosala mambo ya voiture, bango bazalaki nango nano te. Tant Ferre Gola akomi koya poto, bango bayaki yango nano te. Featuring. Tant Ferre Gola asala mambo ya featuring, azoyemba na banini, ayemba na franc congolais, ayemba na nzembo ya musée, bango bazala nano te. Tozomoke sikoyo nani olanda nani? Ata yo moko oyebisanga, bato otala biso, nani olanda nani? Fally aza misala. Mais ntango to Fally banda ba featuring, Ferre pa boyaka yango. Non, mosusu faut que bafeaturing mpo ayebana. Siko Ferre ezalaka da ya koyebana. Bon, sikoyo pourquoi lelo sikoyo azongi sikoyo, akomi luka asala featuring? Aoluka te. Ferre asala bafeaturing na makasi, asala na banani na biso, bafrère na biso ya mboka, asala banani oyo ya batucheza ya tuze ya nani ya moko ndenge nabosani nkombo ya nani wana. Asala bafeaturing déjà ebele ebele. Ani bato balanda biso mpe bayebi ke non, pourquoi sikoyo Ferre akomi contredire sunu maloba na nazongi oso place obayika ya générique ya nini ya featuring, ye mo aboyaki yango, du coup azongi lisusu mambo ya featuring au juste amema biso wapi? Est ce que yo kotilanga émission moko lekisa Ferre abayaki nga na boyi na kosala featuring te? Non, ya bayi de nga na na émission moko mpenza ye asala deya na bashikito wana, si bashikito ali bashikito banicodème, asala bamisien na ye. C'est ça, featuring. Est ce que ignoraki yango? Pourquoi balinga kotia motu maloba na monoko, moto aloba ete Ferre ignora ta mingi? Nasala da bafeaturing, mais nasalaka deja na bato na nga. Naosala, napesi exemple ya tantine na biso ya azalaka ya moto ya mboka nini, nabosani, toyembaki nzembo na Swahili, asali na ye nzembo, asalaki na ye featuring. Asala bafeaturing na bato mosusu, asala bafeaturing, ayemba yemba, asala featuring na Olomide, Koffi Olomide, abandelisa mpe na biso le Rambo Studio, bafeaturing ya makasi. Mais bato afe botieka banostalgie. Mais vie ezovivre te ya nostalgie te. Même kilelo azali, Ferre Gola abeti sikoyo, ezobomwa te ke nostalgie, mais Ferre Gola akobundisa album contre single générique. Sikoyo oyebisanga nani azala nani? Sikoyo eloko nini ezosalaki bacompare single ya Ferre na baalbum ebimi? Kasi eza siko makasi to siko te, single ya makasi to tokobila kaka ekomi mikolo bamama bakomi te boye te. Ozokomona ekomi teme eza moto, eza makasi. Sikoyo bakoma ata yo moko. Single yango mpe ya makasi te nde bazoloba. Te, wana bacampagne bajaloux. Nga bajaloux nalanda bango te. Ya wate ezomenace yango. Bacomplexe. Est ce koloba biso lelo, est ce que c'est vrai nde toyoka balobaki lelo Wata a remplacé Ferre na place, nazwi mpe na place ya Ferre, alongoli Ferre, azongisi Ferre nsima, Wata azwi place ya Ferre? Ye moko Watana, biso babengi ye, nayebi ke masa na nga Watana balanda mambo so babengi, aoboya ba jamais azwi place ya Ferre Gola te. Ye moko Watana omoni nde omoni sikoyo eza bacampagne wana, so bacampagne baoluka siko bakotisa eloko moko ya Gogan abebana na vie na ye le padre. Sikoyo bakokana bango te. Babia azwi place ne, abotole bafan, abotole lupemba, abotole. Bango banda lelo bolanda lelo, omoni biso tu bale Gaulois na bagauloise basoutenaka Watanabe, parce que Watanabe nano premièrement un aza mwana Wenge, deuxième nini, arespectaka le padre, ayebi bavaleur depuis azala, aza reconnaissant. Mwana oyo ya reconnaissant aza respect, suka nango baprotégeaka yango. Monike biso bafani. Mais yebake musique eza église te. Te, mais musique eza église te na ndenge ya polémique oyo bato wana bacampagne baluka basala, babebisa relation ya Ferre Gola na Watanabe, mais bakokala bango te. Lelo Wata komi liboso ya Ferre. Watanabe moko ayebi kende aza na kokoma liboso ya Ferre Gola te. Babeti eloko ya 18 ya Ferre eyokani te, ya bawata eyokani na Fally. Ya Watanabe eyokani parce que abeti album eyokani. Biso kaka single ya pamba ya générique eyokani, yango ezobunda na baalbum. Sikoyo bozela harmonie. Harmonie wana sikoyo eza nini? Harmonie eza, tokota na harmonie, eza album world ou bien? Tolanda album, tola album, album ekobeta oyo tobengi yango ya world. Bango biso tobengi yango eza rumba trap. Rumba trap. Abetaka na baworld banda kala, baplagiat na bango. Tozwaka baalbum na bango so baosala ome baotosala. Sikoyo eza baplagiat, baozwaka baplagiat ya Ferre Gola, batie, bazwi banini na bango, batie likolo. Tona babeta Ferre da abetango te. So oza nini, tiela bango bayoka. So oza yango te na otindelo, otiela bango ntango baotala, otiela bango bayoka baplagiat na bango. Babeta na Ferre Gola, batambola na voiture, babeta yango deja, mais bango baplagiat yango. Bon. Ozo comprendre? Tout le monde baosala wana, bango oyo babiki baliaka na nsima ya bango wana, bango nde baliaka na nsima. Ferre Gola bakokaka te. Ferre abetisa bango da mitu kala kana ntango ayaki na quartier latin, babe yango boya nostalgie, babelaka na da mitu, bakei ayelanda bango, babelaka mitu. Y a pas photo, y a pas match. Bo comparer album na single te, parce que single eleki na album na bango. Parce que tozela ntango album ekoya nde tocompare. Ntango album ebima, ngana tozonga awa, toswana bandeko balanda biso. Ah, mpe pasteur Denis Lesa alobaki, alobaki yango déjà avant le 18 déjà, alobaki ke non, ezala na moko kaka kokata bango misato. Sikoyo kozonga lisusu, alobi ke non, Ferre Gola na course wana katani. Donc ndenge wana aza na bikutu, ndenge aza na aobima lisusu te. Est ce que ezo comprendre, pasteur, te ke l'église eza kokangama to na confinement? Oh. L'église eza kokangama to na confinement. Siko fasa eloko mo boye, batindeli mabonza, bapesa ye dime, batya ye misu, batya ye kapo, baprophétie batisi, batimbela yango, esimba nango su te. Yango lobi nango ata pasteur ete akanda abi ezongela nzondo, azongela nzondo. Mosali ya Nzambe. Azongela nzondo. Mosali ya Nzambe. Azongela nzondo, mpo ye alobi ye wana, eloko ye alobi wana, aza na problème parce que azoluka babenda ye na kwe na bango, mais ya Est ce que ye mpe aza na problème personnel na Ferre? Oui. Ya nini? Ye na problème personnel ye siko Ferre na, parce que vi asenga mabanga, azwa te. Siko vi azosenga mabanga, ozwa te. Taka Jésus abwaka yo. Siko vi azosenga mabanga mpa Jésus, azozwa te. Asengi mabanga, ozwa te. Abi non, fula bima siko lelo omo boye, naluka na chrétien ye. Ntango na chrétien ye, baoluka nini, baobenda ngai, nayokana. Esimba siko pa Ferre Gola, mambo wana esimba. So na comprendre que non, vieux pasteur pasteur asengaki libanga. Asengaki libanga pa Jésus de nuance. Teme bazobwaka ye te. Ye te, babwaka ye te. Vi amoni générique yango ebimi, batika ye, batiki ye te. Yango babase na ye wana mpo batya ye ka batala ye, ye aza nani? Avant d'ailleurs le 18 déjà, c'est asengaki libanga. Bon, ndenge olobi, asengaki libanga, ayebi ke libanga ezala te, ake nango mbala moko bongo. Yo moko contredit maloba na ye. Le 18 boko ebimi, esimbi, ayaki azongaki, achange so maloba ti. Tachange maloba te, ayebi esimbi te. Abi Fally abungi, nani, Ferre abungi na minute oyo, etikali Fally na Héritier nde alobi na musique na génération na bango. Vieux ezongela nzundu, parce que Ferre Gola esimbi moi te ke soki azalaki mpena moto ayebi makambo, acompare album na single te. Même kutinga na mpe toya single ye ndenge bisanga deuxième chanson ya single, troisième chanson ya single wana oyo yoki déjà ebeti. Faut tuna pasteur. Kasi ye tala, naotuna nde, naotuna oyo eza, naotuna directement pasteur, ayebisa biso deuxième album, deuxième chanson, troisième chanson ya single na biso na baalbum oyo compare, so toyoka ngo soki ezala nini. Vie ezela album ebima, continue wana. Apeti na yo, benga ye, bondela ye. Naza mposa yo oza Jésus, bwaka ngai, tianga libanga, nayokana. So obwaki ngai, makambo oyo esila. Mais kote okende wana, okende nango bien te, esimba nango te, parce que biso tobeti koleka bango, mpo biso eza single, bango baza baalbum. Donc tozobundisa album contre single. Mpe en plus, kende zonga lisusu, kende oka Rumba Trap, kende oka Regarde moi. Donc nyonso wana baobimisa eza mpo bacompare contre Regarde moi. Baokoma nano na Regarde moi te. Yango moni ke bacampagne ekomosalama. Merci, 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 DJ. Nalingaka oyo boposola kitoko. Merci. Namoni kuna na nabomi mboka Nathalie Kumbu, lisasi ya suka, mwasi ya pembe. Ah oui, ah oui, mwasi ya pembe. Ngam nalobi po toshite, tosolola par rapport ya ndule Ferre Gola aza nango na Côte d'Ivoire, deux concerts babeta na Côte d'Ivoire. Bato bazolanda biso oyo baza na Côte d'Ivoire, bozali nini pa chair de poule ya sika? Nabengi bandeko na ngai nyonso, boya na Côte d'Ivoire, tozela bino, boya kosoutenir star na bino, artiste na bino Jésus, oyo asepelisaka bino ndenge amesana kosepelisa bino. Basurprise eza ebele, basurprise eza ebele, surprise badévoila yango te. Boya, bokosepela, bokoyoka bachanson na bino nyonso bosenga, oyo bolingaka, neti kaka boyokaka ndenge ebetaka na album. Eza lokola bango te, na album baoyemba nde mosusu, na conseil bakokaka te, baokanga baprime, baomela voi, bamisien basekoka bango te. Biso Jésus moko, coach, ndenge ayembaka kitoko, akosepelisa bino, bokobina, tokosepela. Boya, bokoyoka bilengi. Donc ngonga na promete bino, boya na Côte d'Ivoire, bokosepela. Bafani nyonso, bandeko baivoirien, bacongolais, banationalité nyonso toza na mboka, même baoyo toza na Europe. Est ce oza na date te? Date oza nango te, po nga nazo maîtriser date te, je sais pas soki eza quand. Te, date toannonce yango bientôt awa. Ok. Mpona première baconfinement, tozo annonce, parce que date ezalaki déjà maintenu, mais To maintenir wana te par rapport ya ndenge ba mesures sanitaires ezoyaka, ndenge to confirmer date, topesa bino date ya précisément, bozala date ezala précis. Non, ça c'est pour vous les Ivoiriens. Chair de poule bientôt là-bas au niveau du Côte d'Ivoire. Ouais, bientôt on sera à Côte d'Ivoire. Tous les Ivoiriens et les Ivoiriennes, attend votre artiste, c'est les meilleurs chanteurs du monde, les Padres, Jésus de Nuance, Moutouaya, Monique Abolonina, bientôt on sera à Côte d'Ivoire. Merci à tous les fans de Ferre Gola à Côte d'Ivoire. Bisous tous les Ivoiriens. Tokomi na biso na suka, tokomi na suka. Question moko boye oyo na pose yango kaka mwa likolo likolo, okopesa oyo DJ. Tokomi na suka, ata ya principal yango wana kombo olingami ata ya principal. Tokomi na suka, nalingi opesanga différence moko na question nalinga bato tuna otuna na mpe na posa bandeko na biso ya ka mosusu wana, bawario, nazala na posa na bango. Okopesanga différence entre bawario na bagaulois? Problème eza wana, bakombo ntango na prononce. Différence kaka bawario na bagaulois. Wario so banani wana, biso bagaulois na bagauloise toza bien éduqué, parce que éducation ebanda na papa na ndako. Ndenge oza papa, nde oza papa, bana nga baza bien éduqué, parce que nga papa na bango nazali bien éduqué. Biso bagaulois toza bien éduqué, bawario baza baimpoli. Donc baza baimpoli, c'est ça la différence. Eza po bango mosala ngo baye kofinga. Non, nalobi te, ata ya principal alobi bawario bana baimpoli. Baza impoli parce que bango mosala bango bayebi na bango kaka kofinga, kocritiquer, bandimaka te. Omoni nga na ondima awa, otuninga question, nga nabeta musique, naloba yango, naza DJ. So moto asengi abeta Fally, nabetaka ye, nakobeta ye normal, parce que ya musique nakobeta ye tout. Maintenant nga fan club na ye te, nakobeta ye ntangi na ndenge ya mosala. Mais so mpe moto akutani atuni ngai neti otuni nga baquestion boye na bino, abeti album na ye, ebeti nango, eza nango bien, mais ya biso eleki yango, mpo ya biso eleki yango, mpo ya biso ya single ya eza album. Mais différence eza entre biso bagaulois na bagauloise na bawarrior wana na qu'est-ce que soit basi na bango, soit mibali, bazalaka bempoka te, ti bandimaka te kofinga na baréseaux sociaux, bacommentaire ya mabe, koafficher oyo président asalaki boye, moto azongisi boye. Donc yango monaka éducation na biso na bango eza différent, mpo biso tokolanda bango te. Ali moto alibongo ko moto alibongo. Audrey, Audrey Rythme Abraham, Audrey, Audrey jeune moko kitoko na kati ya Paris. Audrey, ozoyoka rythme na Abraham, Abraham, Abraham. Audrey Rythme Abraham, l'homme à la mini poche. Ah, mini poche, abalanga mini poche. Audrey, Audrey, yoka sikoyo question ezalaki ya yo. Omoni différence po apesi ngai, napesi différence te. Acteur principal alobi bagaulois baza bien éduqué, bawario baza nani, mal éduqué, baimpoli. Ngam nalobi te différence yango yo osala yango. Pourquoi osala différence moko ya bongo, tandis que bato wana nyonso tu na niveau ya réseau sociaux toyebani bango te, baza bato moko bayebani te? Sikoyo obenga baimpoli na ndenge? Tala bato batia bacommentaire na ca, bakofinga. Bakofinga parce que otraité bango bamal impoli, bamal éduqué. Nga nafingi te, eza qualification. Oqualifie bango. Eza qualification, eza kofinga te, eza injure te. Kofina motema biso impoli, eza baqualifie wana. Ouais, eza qualification na bango, baza baimpoli, bafingaka kaka bango, bazwaka kaka tala Ferre Gola asalaki boye, bazwi photo ya Ferre Gola, batie, azwi bango baaffiche, bakomi boye. Mais bino mpe baaffiche bafoto ya Fally. Biso ozala pièce contre pièce. Moi ntango alobi ke likambo ndenge oyo opesinga exemple oyo, biso ozala nsima na bango na ye. Soki non, Jésus de ata Versace na 2018 ya bango, moto bango ati Versace na 2020, biso ozaka sikoyo na pièce contre pièce. Tofingaka te, banda na basket oke na likolo. Moni Versace, Ferre Gola to tobeta na concert ya 2020 na Limete, bapunda na bakei luka balati yango, ozomona. Donc bango bayaka, biso toyaka sikoyo na pièce contre pièce. Tosola makambo wana tikali. Nalobi boye, masa na ngai, le vrai fan ya Ferre Gola na Lyon, Adolphe Lopez Angolano, Adolphe Lopez, mama na soda Ferre Gola, ofuta ye mbote. Adolphe Lopez na Lyon, soki Lyon, masa moto ayamba. Adolphe Lopez. Boss. Boss na kati ya Lyon. Eh, na Lyon, Adolphe Lopez, boss à Lyon, masa na nga kis. Tokomi na suka, opesa mabanga. Napesi bango. Te, opesa mabanga po okotila ya mabanga. Tokomi na biso na suka. Elenge ya Congo TV ya bino, Tedis Tosolia, bino nyonso tu oyo bolandaka biso awa na Elenge ya Congo, j'espère que boza bien éduqué. Mafinga tolingaka mpenza te, mpo esalaka bien te. Merci na bandeko nyonso bolandi biso na Elenga Congo. Napesa DJ liloba ya suka, parce que abetaka nyonso, abetaka nyonso. Oza na mposa musique, bobengi, bocontacte, boza mobimba. Mais mikolo mpe par rapport ya pandémie oyo, biso nyonso tona bapalin, activité moko te ezasalama. Mais oza na mposa anniversaire mo na ndako, Oza na posa na ye, aza na ye dispo, aza na dispo, aza mobimba déjà ozala na kati ya ndako. Toujours, toujours. Banga. Mabanga papa. Posa so mabanga toujours. Ezala te kaka ndenge ezalaka mwa mbote napesi mwa mbote na ye moko Jésus de Niance, meilleur V encore, papa Hervé, meilleur V. Napesi mbote na papa Hervé, meilleur V. 2021 na mouvement ya biso nyonso ya G7, mouvement tout, bato tout mbote na bango, bamarka house, bachef tout mbote na bino. Napesi mbote na Natacha Gola, Tantine Kukabu, direct de London, mwasi mwa kitoko ya pembe ya bien boye. Talaka bato bafeto bazalaka ya bien boye. Natacha Gola, Tantine Kukabu. Bazokana te, fo bayokana. Napesi mbote na masa na nga Leke Mbela, DJ Bela de Paris, Moriak Bela. Donc napesi mbote na Moriak. Lasconi, ouais. L'homme à la Cayenne. Ok. Moriak Bela, l'homme à la Porsche Cayenne. Masa na ngai, napesi ye mbote, napesi mbote na ye moko te, dizelinga Congo, Audrey Masila, l'homme à la mini. Napesi mbote na groupe na biso Ferregola Paradismo, napesi mbote na Ferregola Poto na Poto, napesi mbote na CNews Maroc, quoi. CNews Maroc. TV Maroc, c'était TV donc pardon, excusez ngai, ya Maroc, bana 5G Maroc, ouais. 5G Maroc, napesi bino mbote, napesi mbote na masa na nga Kis Lasconi des As na Luanda, Judith Kosto, napesi yo Olga Bilembo na Luanda, Mama Nganda, Olga Bilembo, Mama Nganda na Luanda. Luanda te bizi wana bato wana. Napesi mbote na Natasha Chilombo, petit na ngai, ve na ngai Richard, maître Bobol de Paris. Napesi masa na ngai na mbote na masa na ngai. Ti wana ba masa na ba maître. Bato, hein. Tosisa émission na bato ebele te te, tokokiti. Maître Seda, masa omoni ko masa na ngai maître Seda, batema na nsima Fali. Masa na ngai maître Seda. Merci. Napesi yo mbote maître Bobol, masa na ngai ye moko leader Kenzo, Eric Kenzo. Mbote na Merci, merci DJ. Merci, merci. Elengi ya Congo TV, Elengi ya Congo TV, nga napesi babona ne ntango atangi bato ya Angola, namoni Morgashu. Morgashu na Grèce wana azocontrôle chroniqueur moko te kuna. David Mombeli Kosi na Yuda, basalutation na yo, babonane na yo. Namoni lisusu nani, bandeko nyonso to oka bosutena ngai, Nzambe apambola bino, Nzambe abénir bino. Kasirei Elombe, Eric Katina, Eric Katika, masala nga moko ya ntongo banda bakisasa de longue date, bamasa na biso nyonso to wana, ba 10 fois puissance, ba Michel Mukokole, baedi Mukokole, Fabrice Fa na Belgique, yango wana NB, N, BNB, Batila Fondation, tokutana na Belgique kala te. Blessing Mulamba, Fayela Mulamba, on est ensemble. Elengi ya Congo TV, j'espère que bopesi biso 200 000 abonnés. J'espère bane ezoya, toza na mposa okoma na 1 million d'abonnés. Toujours, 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 toujours fidèle, Elengi ya Congo toujours. S'il te plaît, masa na nga Dani Pula, Daniel Maccabi, Daniel Maccabi de Paris. Merci, merci. Aigle. Merci. Aigle Brandy, Aigle, masa na ngai. Merci, merci. Merci. On est ensemble. Merci. Tokutani mbala nsima. Elengi ya Congo TV ezalaki ya bino T10 Tosaolia. On est ensemble. Toujours mabanga, toujours.